Mibali te, po réputation mwana mwasi mpe bamba. Siko eloko wana soki toloba mpe na poto, eloko wana namoni na poto, mami aza mpe bien, atie biso mpe totya mpe nga mpe nalingaka nasala yango. Namonaka bajeune fille na poto baza mal à l'aise, banduma bajeune fille, bandumba na poto. Jeune fille ana ana ye ndumba te. Mwana mwasi oyo ntango azokola, âge ya puberté basalaka ngo. Soki osali âge ya puberté te, okoya kosala ngo soki okoli. Même tomoni bapapa oyo lelo, omona papa aza na 40, azolanda bajeune fille ba 15 ans, asala bavie wana te, aye kosala yango. Soki aye kosutuka, anga na meka. Mais soki obandi yango avant, okoyeba mwasi aza nyonso kaka ndenge moko, atako na ya mobali. Mais na kosala, soki tozalaki bajeune fille, ezalaka ndenge wana ndako tozokoakise. Mais eloko ezoleka na poto, bajeune fille baosoki mpona nini? Baparent bazolinga bajeune fille babala soki ndeni na yebi. Tomona jeune fille soki azwi mobali, conseiller ye: omoni copain wana ozwi, mama, biso toboyi te. Copain wana bolinga, ata mosusu amoni oboye, oyo aza mosuni, naza na posa nazwa. Biso banoyebisaka oyo, ata mosusu amoni ozaka pembe, aza na posaka amoute, ata mosusu alingi yo te. Mais biso lelo te, copain wana ata mosusu ozwi, obandi esika yango. Biso kala ezalaka ozobombana, bato ozofika ndako mpe bato bayebi te. Bino lelo komi obanga baparent te, ozwi copain okomona esalaka mpe bongo. Soki ozwi mobali mosusu, esati ke copain wana wana bolingo ekonake, tu seras ma femme, eza âge ozala femme na ye te. Soki eloko wana ezaka, faut bobomba ngo, oyebi ke soki un jour esimbi te, oki copain copine eza un mobali, omoni garçon ndenge azosala ye te, ntango mosusu garçon azwa ye monoko solo, atiaka pe soki bajeune fille oza garçon te, nga na sepela. Mais yo kenda dayasi, bayebi yo na felani, copain wana botelema, bamoni yo lobi lisusu après 6 mois, baye komona so, baye komona na une année, baye komona na bagarçon kwa ata bino moni bakobengo na yo. Bapesa biso conseil, mais omoni wana olobi kutu kenga wana se mama opesa ata biso baconseil. Ngai na pasi ki jeune, nga na ye na felani ya jeune fille, ti lelo nazaka na makilaki jeune fille yango, ata na bali nanga moko wana koli. Bolimbisa ngai, 5 euro, soki moto akufi nde tosalaka ke soki oye 5 euro, nga te baolamba. Kasi ngai apesi kutu 30 euro, naza 30 euro eza à part. 30 euro ezala mbongo à part, biloko toolia, bakafe, banini, balimami. Komanga na opesa o. Naza na ngwa te. Ozosala nani? Koma kaka na opesa o. Ezala mwa 5 euro. Oyebi sikoyo elekaki nga, sikoyo mpo baya kozwanga na yana bayaya quartier na ngai, bayaya komoko ya quartier bazolobaka eboni fille wana bajeune fille bazokala 5 euro. Tikala makambo wana olekelanga na maloba. Bajeune fille, yo ye na longoli ye na déjà kosika déjà. Bajeune fille bien boye, Bajeune fille babi baa na mbongo na carte. Biso ntango ozalaka bajeune fille pende, eloko lokola 5 euro. Te, baza na yango nde balobi, me baa nango na kati ya bacarte. Kati mpona nini? Soki ozotambola, ifo ozalaka mona eloko, oyeba eloko nini okutana nango. Yo namoni oningo osimba saki, simbaka déjà. Yo kutu kokosa te, mpo tozalaki na mokolo wana, oyebi yango bien. 5 euro okola na maviki te, pa tia 5 euro, ndeko nanga, na ndenge solo. Yo mwasi kitoko boye, ezona obimisi 5 euro po. Nga na yebi teke batia 5 euro. Okosaka makambo ya carte, nazalaka moto ya bato bakokanga moto ya voiture awa, démarre biso ntina na automate, bino koyebaka malamu. Sala bango bongo. Voiture kamputo bino mpenza. Basi kitoko boye kotambolaka sa mbongo. Baza nango na bacarte, ko comprendre bango. Somi biloko ya bato batambolaka na mbongo. Tala omoi buzoba bookotaka. Omoni kozoba bookotama bayeki na ngai portefeuille yango mpe ya Louis Vuitton, mais tala biloko eza. Okozwa mosusu wapi, vrai chéri? Okozwa mosusu wapi? Combien? 3 euros. Oyo kesi boopesaka 3 euros te. Bino mpasi kitoko, ifo kozala na mbongo. À partir d'aujourd'hui, soki ozoya matanga ezali na terrain, 5 euros. Biloko baolamba, totika koseka. Oyo ayebaki yango kaka ndenge makambo ndenge mpo mobwana ozalaki na ye awa. Yango sikoyo nde opesa 5 euros te. Kasi esili, esili. Nyonso naokotisa. Apesi oyeba journée de la femme epai ya olati pani moko, otie eloko ya likolo. Merci mama. Mpona olataka liputa jour moko ezali ya kitoko, ekoki 5 euros. Ata robe liputa ya liputa, oui, eya bien. Nyonso eya journée de la femme, nyonso tozala na oteka na makambo ya journée de la femme. Eza Licha kombo na nga napesi. Mais napesi macha kombo na ngai. Eza facile kozala. Lydia, oh, eza même comment neti nanga nga Lydie yo Lydia. Te, kombo na ngai eza Lidi, mais nga nakomisa. Ah bon? Ah, mbongo nalukaka ndoi. Mpona azalaka na ndoi nanga muta kenda Norvège. Ngai ye. Oh, Lidi, nakomisa ngo Lidia. mpona kaka na mosika batai wana oke na ye. Wana komaka Lydia, eh? Eh, komaka Lidia. Ndoi bien, kazwa ona malamu malamu, ndoi na nga moko. Mais si va certain, so eza semaine okuti obana deya, tolongola mosusu kuna soki erate o wana mosusu po toluka mpe sala ntongo sana ozwi te bamama bageza ti ntongo semi ata ba 2 heures. Bamama batomboki ti ntongo sa. Ebaka journée de la femme, tofanda kuna te poye eza mokolo na biso bamama. Mpona nini fesila ba 22 heures ndako mende osala eloko? Yokai, mama alingi libanda. Naza irresponsable te, naza responsable. Ah oui. Ntango nakeli bando oyo na ndako nanga, biloko biloko eza esika nango. Wana eza feti, mokolo mosusu bamama ifo nasepela. Vraiment. Teke nake feti, nasundoli bana nanga saleté te. Soki oye na ndako nanga, eloko na eloko esika nango. Wana mpenza osololi. Nasepela. Osololi. Bana bazovivre na ndenge na bango, mpe ifo na vivre. Amekoma. Mais oui. Eyindi, eyindi. Boluka mare, boluka bango oyo bayela bino na émission. Tozalaka bofandi biso na mobali na ndako, kobokola bana ye nyonso, aiti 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 ere moko elembisa. Te, oza na raison, eza ye moko kose défouler. Kose défouler na ndenge ya bio, oyebi ke natiki mikumba na nsima. Wana oza na ndenge raison. Moko ya mabe te. Ya solo. Biso eza journée na biso, donc il faut kosepela. Natumbola koko bofali na bimiso maloba wana nyonso. Nayebi na ngai, nayebi na ngai. Otie wapi? Oyo kitoko apamba tie nana eloko nini ezali. Mais yo sikoyo ya Shekina, mais ndenge nini yo otiki ngai awa, ngam na kaye yo? Kasi kosali bien. Nalongoli bandeko nanga sene na tie. Ah, oyo ya kitoko, moto atie oyo azalaka mpe ndoi nanga mafe. Okanisaka yo moko ozalaka lipasa te, nazwi lipasa mosusu nalela mwana mabe. Mafe yo ezango ka 5 euro na bango, batie na bango te. Shekina tie wa, Shekina tie. Osali bien, mwana mwasi azalaka ndenge wana. Lidia okomi nango kwa. Awa ma Feli tika kotuna question wana ezoswisanga motema kaka 5 euro ya ye. À part 5 euro nanga. Oui, akomi Lidia. Kasi ma Feli, ah na kwa. Awa. Iya bongo tokopesa eza kuna na kopesa. Non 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 pesa. Ah, ma Biani moto adefisi bango. Ah. Yo ti. Otia 5 euros. Nga ekora te tala kombo na nga. Verifie kuna omona ngai. Ayaki na na 30 euros ya cotisation na ye na kati ma seigneur. Nana tie tie. Yeyo, mami yeyo. Mais nakomi te nakoma mokango. Nayebi te yapesa ye kaka mami. Bongo mpo ani kaka fo mobimba kaka. Mpo bayeba mokango. Ah oui, toa ba mami mibale awa. Yo ndoi na nga aza awa yo. C'est bon te ma fenye eza makambo c'est bon te eza nano c'est bon te po ye nano otie te yo mpe nano otie te mais mbala nsima soki boya matanga tosi kela soki oza mpe na kewa te obanda ozalaka ya keya soki likambo eza ya mbongo eyindi batie bino na finoi boyoka. Ei. Na biso ozoloba ozala nango to obanda mpe kozala nango kaka te po otiaka mpe soki likambo ezali nini atika otuna. Bayoki, bayoki, ekoki, bayoki. Okosotaka 5 euro na yo, yo oyebi poche na yo. Bamona bino na nzela boza kodenda, boza kodenda. Osasi bango makasi ekoki te. Elinga kosakana na ngai te. Yo koza sur ba jeune garçon. Nini? Mablandine, bato no ofandaka na bango kaka. Eh, na nzela na ngai na kokima. Surtout Shekino azoloba mpo na 5 euros baoyebi yango te batanga yango eza bayaka na 5 euros. Mbala nsima soki matanga ezali yebisaka. Il faut boannonsaka bango baa bana mike bayebi nano te. Faut koannonsaka bango ke makambo etambolaka boye boye, mbala nsima bakoya bien. Nga moko naa na 20, faut bazongiselanga 15. Nayebi kutu te wana échange bongo na kopesa 20, faut ozongiselanga 15. Wapi yango? Bibisa yango na onamona na miso. Mais moi siko komosakana. Pesa nanu nga ntango na kozwa 10 kopesa yo. Te na ngai nga naza na 10 euro, zwa 5 euro après nga natala lelo. Nga mpo oza na échange eh? Mpo nga naza na 20 ya mobimba. Te yo na okoka te. Échange ezala te. Naona si ya boma moto ekoki te ero te. Bien papa, oza bien hein? Mais bandoi makambo nde osali ngai na kitoko na yo mpenza mbongo ngo okokonte konte bo wapi kasa ya kokakoka. Tosala bamami misato oya mami paza awa ndoi donc toya misato apo baokoma kombo awa nga alobi. Ah, koto nde eza na chaudière, chaudière anga alinga bakota chaudière vraiment. Omoni mayo epakola komona boza. Esili nanu te bataki oyo. Awa ebale eza na katikati awa. Tika bana calme ekoki. Ya ye kote na ngai, oyo babeti na ngai. Tala tala yo mona baloge baa bata minene ti omona bango wana ba héros da l'ombre. Nga mpe na mongala, yo moni nga na telemaki awa. Nayebi keke ebima, yo moni nga mpe na telemaki awa. Nakita. Ba jeune fille ya kitoko boye pene ondimi basanga ba 5 euro osololi tokos ah. Eh. Sikoyo nini na biso tanda osala ekata na yo okata biso yango mpenza, mais tosala yango ya nini nango ya bien. Yo moni nga yaya po apa ba ezo 45 kopesa boniko oyo na kauka soko soki eloko soko bazongisela nini yango azwa di euro sikoyo olobi azwa nini sikoyo olobi obisi ozoni makambo yango shekina olobi soki obisi bato awa ozali nango yo ozali yo komonela ngai yo oyebi nga nga na otelema awa te omote shekina ke defa mbongo badefaka kaka po. Ah, asasi bango ah, grave afini bango ti abimisi bango bambongo bakanai te. Ah. Tomoni te. Nalingai mpe napesa yo moko koma ngai naza boyi na bino te nakomela. Eh, wana problème. Combien? 5 euros. Yo si napesi yo 10 euros, 5 euros napesi yo 10 euros, 10 euros ife longwa, donc bongo ife napesa. Moyebi kobongi nango, obongi nango mpo ti obimisi bambongo, obongi nango mpenza. Na otelema te, notelema mpo bino obetaka na movema. Esopi yo nde bima lokola ndenge malembe na yo oza na 50 okwani yo kokodefisa ye te. Ya nayebi ke soki ete moyindo. Ye aza ya 30 euro na ngai, aza ya 95 euro na ngai, bapesa kasi opesaka kasi Bon.